Ezale nini? Mabondeli oyo otiaki Jani, yango wana oyili ye mwana mema akendele ye poto. Yo kutu mvulu bapambu za kuteta, naza kumona lukula. Okosala ye eloko te. Nayoki moto ebaluki ngai e, botikala na makambo ya famille na bino, nakoti ndako. Kotala yu mama, makambo ebebia. Mare na biso akokaka susi te ya boso. Mare na biso daye kaka banini. Tala, oyo eza. Lukumema ngambo pamba bino. Ngambo ya nini? Bobima te, bozongi mpe mboka. Na ye. Nga bolole na yo te, yaka lisusu kozwa. Soki ozwi kriya, aya kosoma epa na ngai. Oyoki ngai? Soki te, nakokoki komema yo na bami oyo contre mur. Kosala na ngai te, ngai aza mama na yo te. Nyama afa sa domicile. Yo oza na esika kolala te, nakone koluka yo place nini? Eh? Oza na lipoma na motu na yo. Donc mais sikoyo wangani ngai? Nawangani yo te, mais nazwi problème te sérieux, nazwi problème. Eh, lisusu? Mais bayewa oyo ya libumu monene wana bana kolela veste loko azolela nkoko na bango. Ngili te, tala. Amuta liboso auti poto, fo yela bato badanse. Te, ozomona makambo ya mikolo ekoma système koningana. Ebele ya bato yango bauta poto, bayaka, tomona bango ata boye. Ozomona ngai te, mpo mikolo natiki koningana, babi mikolo eza système ya koningana nde. Eh, bino ningana te. Kumuna nga fille ya po ani akidudu na yo, na yo nasali esali nini? 35 ans na poto. Esali nini? Non, c'est petit, comprendre nga, hein, naleli yo na temps. Temps na ndenge. Salanga ba 35 ans ndenge naleli yo boye. Kosimaka na boye te, okolela motu kaka boye, oyebi ye te, eloko moko te. DiCaprio. Yaka. Nde baza bazobima sikoyo, nasololi na bango. Bosololi, madame? Nasololi na bango ti. Bosololi? Mais nde bapesi ba faux prix, mais yo fopesa ba faux prix ya nini? Bapesi ba faux prix, mais Bapesi combien? Bapesi boni? Bon, babi loko eza biloko ya 100 $, bakopesa ata ba 35 $. Te, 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 wana te. Yo muta. Te, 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 yoka te, te, boni yo mwana moke boye, lokoso ya mbambo. Yo moto opetaki kopi yango, okolongwa, okolongwa. Yo tya babao bateka. Yoka ngai, lokola ngai nalobaki sa, yebisa bango mama alobi 75 75. 75. Oyo ya mama yango wana. Nzoto bango eza lokola ngai. Oyo soko droit de bougie yango wana, oyo elema ya kosakana na yango. Tala. Mais otikali. Longola, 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 longola yango, longola, eza eloko ya kotesa. Sikoyo eza compliqué. 75. 75. Oyo ya mamo ete, oyo ya igobos simara. Oyo nyonso ba 26. Basala kaka mopiko mbala moko, ekende na yango. Eza mpe ya ngai te. Pasi ya nini nakoya konyokama na babakosi? Teka yango, tolia yango. Babi misato apesa 35. Te, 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 misato nyonso 75, 75, 75, osangisi nyonso 45. Oya na yango nyonso tu. Okanisi nayebi calcul te? Osuki. Yango wana. DiCaprio, oyoki? Zala noki, dare dare, DiCaprio. Mais sala noki, afufu eza te awa. Le Parisien était là depuis longtemps. Bonjour. Bonjour, bonjour. À l'ordre! Bonjour. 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 Mais j'avais voulu. Bonjour. Oh, oza na biro, baze awa te. Baze awa te. Mpe motema na ngai elingi bino te. Wapi convocation na invitation na bino napesaki bino? Oyo bino boyebi awa invitation. Mais je ne blague pas, nangi napesa mbote pour serrer. Mbote ya nini okopesa ngai? Nayebi eloko boyawa, boyali bahypocrite. Mpe nayebisi bino ndenge wana. Boyela ngai embouteillage awa te na kati ya quartier. Dans quel sens? Dans quel sens? Oyo bino koya kosala moto ya se awa. Soki bowutaka bampoto boyeli biso bomengo wana. Boza mpe na eloko moko te bato ya mpoto yango bozala kolakisa. Mais maman, excusez-moi, peut-être tu as confondu. C'est le Parisien. Oh, ya coin. Oh, ya ton immeuble à 3 et 3 et 3 niveaux. Le Parisien, le Eh, Parisien. esali nini? Le parfum de bon Eh, esali nini? Otongeli ngai. Nde aye epai na yo pour mwa masolo ya moke ntango mosusu ozoconfondre na bato ozomona awa. Petite Petite sœur, soma na chimbo bana bapelisa na bosani briquet na voiture. Impolite yo. Ndenge koloba na anglais. Di mam papa, awa nga na ye te lofana wana. Lofana wana. Apona we. Ngosani. Non, na tine chimbo kasi na cigarette. Mobali na boyi. Mobali na yo. Otelema sans permission. Mais nalobi oyo di yoka, boyoka nano makambo. Boni boni papa e boni batindi bino boya koboma ngai bokotisa ngai na na camion bolo Pesa ngai 2 minutes na kipe ye. Nalobi première fois awa awa toya na bino. Awa toya na bino. Je vous en prie pe. Asadresse na mwasi na ngai. Première fois à respecter climat. Hein, climat mbala liboso a respecter en tout cas mwana Londres lelo ati ba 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 longue wana ya cuir te po moi eza makasi fait trop chaud. Complexe na ba ba cuir wana. Ozali complexe? Azalaki complexe. Eza na ndako. Non bon, c'est bien po namoni nga alati singlet te yo pe ndenge ezala kaka donc o respecter climat. Et puis cuir otiki et puis borsalino ya cuir. Ma montre c'est quartier. Ma montre c'est quartier, quartier. Mais quartier. Moi je sais oh babenga Rolex. Nga na yebi si suis avec. Mais bozo wera ni nalobi elisi eza bon papa. To to kana nayebi te soko naza koloba mabe lolimbisa nga pardon na kombo ya Yesu Masiya. Eh papa loye kolakisa ngai ba montre. Non, nabi boye. Elamba na ezalaki très très cher koleka bango nyonso. Yoji ya mamoto. Eh, nalobi eh. Toyokana veste nazonga. Toyokana. À l'ordre. Ya liboso loyali impoli s'il vous plaît ndenge nayebisi bino. Take mama Mario Somolenda Angleterre Queen Mada yango naza koyebisa bino ke lozali ba impoli makambo. Mais atangi atangi veste yoji. Yoka ngai, yoka ngai, yoka ngai. Yoka ngai. A retenir. Bozalaki bato misato veste ezalaki misato. Voilà. Lokola moko aye te lelo en tout cas jugement eyali destabilise lelo nakosambisa bato te mpe journée nazoyoka nzoto mpenza bien te ramu eza maramu moto ya poto ne ye wana vese eza te oyo ya ngai yoji eza te eloko moko te nakosambisa bino te mpo boyalaki na invitation te soki bolingi nasambisa bino boyera ngai bakomo ya batata oyo bino bobwaka nguna na poto oyo bazali kuna naza na besoin ya bafamille oyo ezali awa te bakomo na bango boyera ngai bakomo ya esika bobwakaka nguna oyebi place yango te soki oleki na foret boye ntango mosusu obimi na, na porte de namir esika, esika oyo eh, oyo bino bobwakelaka nguna boyebi yango te yo moto ya belgique eh, na foret wana okei kuna oyeli nga nkanda yo mona ya nini te yo londres te yo belgique ye wana akei na teni ye wana akei yoka ngai belgique ye wana akei soko nabosani te akende kobwaka na foret ayela ngai komo identité ya famille oyo ye atya na komo wana wana nde ngai nakosambisa bino soki kaka bakomo ya baparo oyo bayali awa jamais ngai na bino yo na wapi Je suis le Parisien. Voilà, Parisien. Yera ngai komo ya nguna oyo yo okendaka kobwaka mpona oyo okende kobwaka na ofra esika obwakaka te. Yera ngai komo ya familiare wana yo ozwa wana bongo ngai nayasambisa bino. Okomonela ngai te eloko ezali te soki ozali kocomprendre eloko eza te. Oya koyela bato ba ikokosnateki yango osala oro kosala mwana ya Londres obeleko te mwana ya Londres mais kende yelaka nkombo te ya famille wana epai ya Elizabeth so nakanisi Elizabeth kamado yaka tika kokosa bablage mama na bici kokosa bablage mama na bici kokosa bablage na bici mama Elizabeth fille bici bablage veste nanga eza veste eza te nakanisi kamadi na ngai Elizabeth atika ngai tala ndenge asundoli bana poto boye bazonyokwama non moi j'habite Paris tala mpo nayebisa bino veste eza te veste na somono na crédit mbongo na esili te etali nga te omemisa nga mwa etali nga te ofuta na veste na nga nani akofuta nani akofuta koseka nga veste eza yo ti nafuta na songo na crédit kasi yebisa yo ja ya kosamba ofuta na veste bato boya kotala paris aza kolela veste nasalaki mpe motu moko te o nasalaki mpe motu moko ake. En tout cas, mosala ya chef du quartier eza bien. Okomona baaventure nyonso. Ale, di. Tosuka wana. Veste na ngai Hugo Boss, Hugo Boss, mais vous est-ce que vous vous rendez compte? Ah. Kutu totuni prix tokanisaki soki eza prix nini nzoka wisa wisa. Oyo nga wana mte ya cher. Kote ba misusu bakumisa bango. Ozosakisa ngai. Esili, esili. Non, non, alma mabe, obuka mabe. Ngolela. Ngolela. Tolukaki ba défis yango. Yo ozo makambo ndire mwana poto te. Oye makambo tosala tosonga na poto te. Na na mwana songa na crédit na lobela. Ozeka ngai, yo veste na yo okompare na Hugo Boss, original. Yo ya marché ya dimanche. Marché ya dimanche na client cool. Marché ya samedi na mele entre les deux. Osomi veste ya Yoji, oyo ba dessiner bakomi Yoji ya Mamoto. Alors ba dire pia. Ozo compare yango, ozolinga Yoji ya Mamoto. Bongo nasali nini? Nakosala mabe mpona festi. Ngai mpiake ebomi biso toteki na biso. Nakosala mabe mpona festi. Ah, etali biso te. Tokomonana ya rendez-vous mosusu. Mama, mama. Lakisa esika oteki wana kozongisa mbongo moto wana. Nateka yango na Mbandaka. Na Mbandaka mosika mwaye wapi? Papa, eza likambo. Eh, malembe papa. Eh, yo ozali mama ya balabala. Comment ozwi mwana veste alors il fallait ozongisela ye veste, veste oteki. Makambo ndenge wana eza malamu. Est-ce que eh, malembe leto oyo ya lelo ekomi kotinda bino lotekaka na biloko bato. Yango moyibi oyo ya bino mpenza, moyibi oyo ya bino ebimi ti na manzaka, ekoti ti na suki na moto. Mama, mwana na ngai elamba na ye awuti nango na poto, elamba na kredi eh? Asisi ata mosolo te eh, mama, natinaki yo poto te, natinaki yo poto te, okozongisela ngai na wana aza lokola motokizi. Alobi alors à l'ordre ya liboso, bino moko botala soko mentalite oyo bakendaka kozwa na poto. Soko ngai napesi moto permission ya kovanda na kiti oyo, nyonso ye asali ezali infraction monene na lopango ya mokonzi, chef du quartier oyo bakonzi baponi ngai aya kovanda na kiti. Papa, oyo oyebi ke eza infraction, oyo apesi yo ordre oyo akovanda na kiti eza nani? Eza nani? Veste na ngai nazosenga. Yaka jani, yaka. Nazosenga nde veste na ngai. Yebaka eza infraction oyo, ata balongoli yo, mais infraction consommer. Mama, à l'ordre. Nalobi toyokelaka yo. Papa Biraki Birari na mwasi na ye, boyebi ngai bien ndenge napetaka bantu awa. Eza moto mosusu ya quartier ya mosika akouta soko Kingasani obeni, nakoya koyebisa bino sango na ngai te. Ngai kobeta na ngai eyaka suka nango ifo moto akufa. Oyo boye koluka me moninga na bino, parisien na bino ya lokuta, oyo ya lokuta, oyo ya lokuta, pese ya nini? Tala moninga Dudu ayaki awa, mpo na nini osali lokola moninga na yo asali te? Bipolo wana. Aye atiki veste, atiki na ye, alobi: "Mama, zwa na yo." Et puis veste wana, ntango nateki yango, tala na bandi kotonga mwa ndambo ndambo na kobongisa barabara. Tala ndenge nasomi radio na mbongo moninga atikaki. Na veste oyo Dudu oyo biso kopesa. Moninga na yo mosusu boyaki na wapi? Ye omoni ke bato ya mpoto ya soro, yo eloko to oye kotelemela ngai mabuni lokola ntaba mobali, oye kotelemela ngai, nabeta bino. Nalobi ezali likambo ya kobeta te. Mama, okomi kodéborde. Kodéborde. Na poto toka moto na ndenge na ye. Voilà. Mais ngai nazwela ma na crédit bango bien, naza na besoin veste na ngai. Voilà. Ese etekama, etekama na kobongisa barabara. Soko na kobongisa sikoyo te, soko yo okei nde na bandi kobongisa ndambo ndambo mpe nakokende mosika te, nakosuka kaka na nzete ya manga oyo. Na bolingo mosala. Et puis tala yo moko, et puis oye kodéranger ngai na ntango ya déjeuner. Okomela na yo. Infraction. Okomela ntina yo soki yo mama, kasi nalobi nakitisi yo be mongongo. Mwana elamba azoki na crédit. Tala. Na ndako na mondele, mama, zongisa ata na malembe, mbongo esilaki te. Zongisa oleki tosimbana na nzoto, pesa na malembe balia elongi mabe. Mama oyo okomona, tika kolela. Jane. Jani. Parisien, bana quartier, boya, parisien azorera veste. Emeli yo osali mabiko mama ya balabala boye. Papa. Jani. Courage, ozwa susu crédit mosusu oya nabotola lisusu, nabongisa balabala lisusu likolo. Oyoki? Mpona oza na eloko moko te, Moyibi. Nyama na yo. Tokomona. Saro. Jenny. Zano e mwana o iye o babengaka bana poto e iyo bongo totala zolo zolo e iya o e Jakomba zano e mwana e zano wa e ah. mwana zano o e Ekwes. E zano. Yaya, mama, yaya. Yaya mwabuge. Bandeko. Semeki. Eh. Ah! Mama. Pasi putukumba. Pasi penza. Nani alakisi bino awa? Nayokaki te yufula yufula nga nalobi ao basombaki lupango na nani yango kaka monoko mboka. Bilali eh! Bilali! Na nini lisusu Yaka mbango eh! Semeka moke aye. Bilali eh! Papa. Yaya mwana na ngai. Noye kosala biso. Eh! Kasi mema kiti ni yoko. Fwa kiti. Fwa ndila. Ah, telema. Oh, ye. Leki telema ko bilibili. Yo za komona oyo mbuka. Biso na mbuka tukipaka. Ah, longwa ko oyo kisasadi. Ah, bilali. Eh, mama telema. Koko tuvandela wana na pia. Kusiko. Buya. Nayebeke yo lingaka pembeni ya mwasi na ye. Ah, bilali mosusu yango. Ekoki? Eh, tia ngai awa tosolola bien. Kanti vwanda te? Mwana ya poto aza wa. Mwana putu vekene wapi mwana? Ah, malembe ko epuis oyawo mpe olaki ata kolaka tata mokanda okotinda te zela na biengele yo mwana putu mokanda benga nanu nayebisa yo mokanda pai eh, mama kinsasa ikuma bu mama e nga natuni bino na bosembo boye nani yango moto alobi na bino ke mwana poto azali awa sango yango nani amemeli bino yango Omoni mabe ndenge toye. Ngai nakokamwa, nakokamwa likambo na mwana na poto ekomi te na mboka na bino mama. Ah. Nani amemeli bino sango? Zila okoyoka. Eh, eh, de, moyende. Tika kolo. Ma. Costume yango oyo. Mwana azali awa te. Napesi yo costume wana okende na mboka mpo na malili ya mboka elongolaka yo malili. Ah, mwana nayibi nimero ya ngai eh? eta yango wana napesi yo esembe kulele moko e ebongi tala nanu bien eh, wana tata yo kutu biki bungai oyo nazwi nzakosi eh, nini lisusu kasi bino boza koloba oh, mpo biso tolongwaki bandeli ine mboka eh, bon banda tolongwaki bandeli inzela mabolo yango moni lelo langi tokomiaka bon ngai naza magie noire te eh? bino mwana uti poto lobombisekele mpo na nini yango nalobi Eh, oyo apesi yo sango na mboka ke mwana wote poto aye yebesanga ndeko na yo na ye nazali yaya na ye bino mpe eloko nakamwaka bino eh. ngai navandi na mboka eh. naza mazinwari te luningisa ayaki awa akamati mbongo na ye lupesi mbongo ya lweka lupango. Ake kosomba ndambo ya lopango. Luningisa. Luningisa. Alobi eh, ya ye bilibili. Awa yo vwandi na mboka oza kowelela tsaba ya madioko. Eh. Kitsasa makambo shanje. Ejani ayaki alobi kenda yaka uzwa mbongo na yo eh, bisunga nazwi ndamba basa lopango na ngai yango moni nakoma ewa mwana oyo ndenge na ye na ye boye aza kokenda poto bongele meso emwene Na mbongo ya nani? Na mbongo ya nani mwana oyo okendela poto? Ebongo jani ko? Ye moto akomema ye. Ebongo. Bayebisaki yo Jani ayawa na Kinshasa mpo amemaka bato na mboka. Na mboka Putu. Bayebisaki yo boye. Zina Arabi. Ale. Tata eh. Sala noki. Jamais. Oyoki naniokwami na mwana de. Ngai nakelela kendaka lusambo. Lubaka malembe. Ah, nakangisi mbongo ya putu ya mwana ngai moko. Eh, Zande bien. Malamu. Eh. Oza koyoka maluba te. Loningisake koyibisa bango baya kozwa mbongo ndambo ya lopango. Na Jani ayaki aza kokabula mbongo. Mazila. Aye na mwana. Tala nanu ndenge ye leke akomi aza kobuta kaka. Aye na mwana oyo Jani amema na poto. Eh, eh, eh. Donc tata leki bolongwa na sentiment soki na mboka boyoki lokola ke batsambo bozomela kuna bokoki bokoki yango te awa kutu na kini ngano na dame te peti oyo bino boye na ye na makolo na mabi ata basukoli yango te donc boye na sentiment tata mwasi loningisa ye na bino ke boya kini po aya jani aye Tala, tozala pose na ba retard ya mutu te to makambo ezala na ba réflexion mo bolinga bomemela te. Vie aza vie na biso. Ti tokemba awa tobanda makolo na bino mutu moko azoya te. Donc lelo vie aye bokomisi lokola kiyanga tele to ye banki na bino me masuwa botiaki na na bato akota po akende olukela bino bien na avion po bolia. Te makambo na te makambo wana te. Yebisa ye. Tika. Bosanukisanga boye nini ngai nakuna nakomi nata bamikili yango te donc bino boye na sentiment banini ndibo malembe ezali makambo ya famille na ngai lele na debriyaki mpo na jani namonaki ata saka fufu na yo ezale nini mabondi mabondeli oyo otiaki jani yango wana oyidi ye mwana amema akende na ye poto yo kutu mvulu bapambuza kuteta naza kumona lukula nayoki moto ebaluki ngai eh. Botikala na makambo ya famille na bino nakoti ndako. Kotala yo mama makambo ebebia mare na biso akokaka susi te ya boso mare na biso daye kaka banini. Tala oyo eza kinobima te bozongi mpe mboka nalobi yebisanga bon bilai Yo oza yaya na ngai. Nalobi boye. Balobaka emotu mbelu mvwili. Nalobi na yo eh. Loba oyo oza nango pusa silisa. Balobaka emotu mbelu mvwili. Napesi ngai deja kanda. Ekinyo mvwili mbuta. Oyoki. Sizo ya yo ya soka. Mwana oyo. Akukenda obe akukenda te. Luba sizo. Akokenda te zonga na ye na mboka. Lokola elozalaka na mbanza ngongo. Voyage ye ata na kisani. Akokenda putu kutu tika yo. Yo yakufitaka te. Alors. Makambo wana te papa zwa solution na bandeko na yo. Solution yango. Eh, eh, ndibo. Itadi yo te. Oza kuyo. Nge bino sango. Mais bino bato botindaki maloba te. Ningisa aza lokuta. Ah, tika. Tata, tata, soki babola bango tozongi na biso mboka. Ya kubaba yumba te mbaba. Intéressant. Yo kukenda putu mboka. Yes, malembe, malembe. Okoya komono yaya alingaka ngai te. Abombeli nga mwana na ye ya poto. Bon, lovwanja tilele mwana kuya lokutana na ye. Ebongo tuya yini? Tukubwanda. Soki kukudia mapembele biso pe. Ise isidi na yebisi bino. Soki tukudia matama tsoni biso nyonso. Bango pelele babimaka bayaka noki te me lukanga mutima. Ikusala eluku te, tukulaya tala dibanda. Yo soki ondima osunga mputu oyebi mputu. Azoba etali motu befu lokola Yuda. Ayoka banzembo na biso bamama abandaka na poto. Chantal Elokobe ya boyo parararara parararara mama mapasa ye yango oyo parararara oh, bana ya mpoto e yango oyo hey. Tata mapasa ye yango oyo parararara parararara. Client ya nani? Nalobi eh, oyebi problème oyebi bien nakoki mpe kobeta yo te noki kopwata ngai mais nalobi eh, est ce que oza oya reconnaissant ke tosalaki cope? Nayebi mais omoti na obeta mokila wana te. Oyebi ngai mango ya deux vestes famille wana ngai nazwi problème na famille wana ya parisien wana. Oyo nde bazongisaki yango nde. Yaka yaka. Mais naotozwa kilia nakenda nde natikela kilia mobe ya koto oyo. Ah, dongola kasi. Abi eh? Boyokani ndeni? Toyokani abi kuta basa atiata 30 nga nayebisa abi bon mare koto mena ba 30 wana mare alingaka nde bakuta te mare alingaka nde ba 20 mpe ba 15. Ah, merci nga bolole na yo te yaka lisusu kozwa soki ozwi client aya kosoma epa na ngai oyoki ngai soko te nakokoki komema yo na bami oyo contre mur kosala na ngai te ngai aza mama na yo te nyama afa sa domicile yo oza na esika kolala te nakone koluka yo place nini oza na liboma na motu na yo. Nawangani yo te mais nazwi problème te sérieux nazwi problème mais bayewa oyo ya libumu monene wana bana kolela veste lokola azolela nkoko na bango. Yokanisi ntango tosalaka cope ya baveste oyo yokanisi nga aza na bandeko na poto te ba Roger Kiala baza na poto Eric Kenzo baza na poto qu'est-ce que c'est ariyaka yakawa infraction osali kosaka na ngai naza chef ya nini? Chef du quartier hein? Mais nga mpe naza lokola visi. Visi na yo natya visi ya mokuse lokola yo. Alors ariyaka tambola kuna yo moko lokola osali ndenge wana omoni awa ndako na ngai te awa mpo na bakonane ya mort awa selile oyo bakokufa kaka ti mokolo pape ya 26e siècle akoya nde bango bakokufa awa oyo bazali mpona bana oyo bayibaka mabata na quartier. Ale yo lokola ozali na 15 jours kanga monoko na yo yo likosala na nga nakotatola yo mata nkoko na yo nakabala kota kuna noki kuna kota kuna mabata balia yo lori aye di lori aye yo zonga awa yo 15 jours eh. Oya kosakana na molimo na ngai naza kosala cope mpo nabongisa balabala na bino mpe oya kosakana na ngai qu'est-ce que c'est? Okopana wana 15 jours koko na yo nyama pesa mazoro yaya na yo te oloba na ngai na ngai omoni ngai na bolole na yo yo mwana moke boye na asi na yo oza na yango oya kokomela bato epuis kobosana te awa na serire awa ale malasi azali awa bango na soremi mobali ya titi bazali na kati awa bakobima jusqu'à nouvel ordre à l'ordre yo nakoya kosopela yo potopoto mama na yo nkoko na yo nya. Mozopesa yango eza moke ti omoni yango te eza moke. Zwa nanu emonani. 400 400. Mais c'est 700, non? C'est 700. Mais non, il faut 1000, 1000 francs, si c'est 1000 francs, on a quel hein? Mais nazoloba te mbongo ekoki nango te bakisa bakisa non non nazoloba bakisa ozotala wapi hein? Mais nazoloba bakisa te pesa. Ah, moningo okende wa kende otika nga na nzela nazwa taxi kende otika nga te kende otika nga. Olobi nini? Nabi kende tu vas me laisser non? Oui, je te laisse, oui, ça va. Doudou. Obetela bato badanse oyo. Ozomona makambo ya mikolo ekoma système koningana. Ebele bato yango bautaka poto bayaka tomona bango ata boye. Ozomona ngai te mpo mikolo natiki koningana. Babi mikolo eza système ya koningana. Bino ningana. Komona ngai fille ya po ani? Kidudu na yo na yo nasali. Esali nini? 35 ans na poto. Esali nini? Non, c'est tu comprendre nga, hein? Naleli yo na temps. Temps na ndenge salanga ba 35 ans ndenge naleli yo boye. Kosemaka na boye te, okolela motu kaka boye oyebi ye te eloko moko te. Mai ya misu mpe eza te. Parise na oyo ndenge mpe lisusu bapase bebe tomonaka bayaka awa ya danger kutu major bisadidi namonaka bango te baninganaka boye ondika moto wana mabekabeka tala ngai naza oyo tala baparisi ebele bayaka liso monga nayela yo nayela yo soki nayeli oyo seke namoni ke non eza kalita likolo kaka baningana nde yo ozoningana te ebongo sikoyo wana eza nitonga nde batubi yo mpo yo oza ya afrike nde oninganela bato boye ekomi danse to nini mbemba jean tastau kaka boye na ngai wewe wana namona te tala moni ndeko na bango bana ba glace bango bana ba glace mingolo te mingolo bana ba glace ko ndata ngaye na kini bani ba moyo yango mona zo bongama bongama po moyo kota partout eh donc faut acha ngako tusunga ye nga na na ye pe petit na ye doki direct oyebi déjà mamu na ye donc yo mona ngai mona cha bete mona olandela mama mikila ngo te mosala il faut komeka tala mosala nini ozilo ba mabie kosala ngai biso mama mabie nde ezali awa eza se eza nga nde naza wa donc eleki nango tikala epa na ose 10 eza wana sikuta eza talaka babato na vie na biso pakite baka ebele abulelaka yango te mais somo nabulele yo te seke cuta mwanaka na la somo jite eza na la yoka ti babudesio na yani balare te yoka so balare eleki ebele oa badanse na odo odo mongo nga moni nga nini naza boye nga ngai ko nde naza boye naokanisa nao na raisonne nao nataso na osandeli mpo nakozala mpe direct direct te nayebi mpe te soki poche nde nango mokuse to molai nga petit na bino quartier na bisa bino ke non namonaka bapoche wana nazomona mpe neti kasi ndenge otanga nayoki kasi nazo Nayoki yoko. Eza pa ya mwana ye moko alube bo mokolo wana tobwandi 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 aye butu yingi biso tozongi pa ya moningi lali angulelu lukula sadi awa pia yema Eh, nga pele ezali likambo te lokola loye kokuta ye ezali esengo jani jani oui, papa. Yaka yaka awa tata leki na yo azali awa sala noko Yaya mwana sobe. Eja. Boy. Mutu eza kubeta. Mutoni. Ebeta nani? Eh, po okweti bilongi. Ha? Po okweti bilongi nyonso yango natuni soki oza kobeta. Je naza kobeta te. Oza bien? Non, naza très bien. Zela nalokela yo kiti. Ah, Jani. Yo mwana. Oh, ya mfana aleki na ye. Mwana tsokola. Tobino na mboka mpasi eza te. Yo na age ya bino bozobota ti lelo. Ah. Iswaki na kaka muku wa komputa so. Donc bozomona bino mpasi te. Age se pousse mais bozobota ya. Mwai te mwana mwai te. Eh, tala. Kiti ipe oyo ya pembe. Mibale wana misusu seyibukanaki. Telema kaka. Non, fanda papa, fanda. Wanda soki mukulu. Bolobi. Eh, ibi. Nayebi te tata soki alobilaki yo. Ngai lukula nautaki na mboka nayokaki ca eh, yaka mbangu baza kokabula basa lupango epai ya jai nini opesaki loningisa mbongo lupango nini eh, opesaki loningisa mbongo basa lupango bino bonakomona bosanta aventure nabe tata mwasi ayawa aleli mwana naza na hôpital napesi ye mwa mbongo ya benga apesi mbongo lupango Alors, wana oza politike oza kopula ya pamba. Pesa pale na ngai, nazongi mwana oyo. Nayaki na ye pa omema na poto. Ah, boza na mbongo na bino. Sizo, eh, eh, bongo yo mosala na bino. Libumu edingami ya pamba. Fuyitu sebo. Non, toka na bien. Baluba. Abankoso olati oyo, ebi prix nango te. Bango moko ekoki. Oyo nzakoso oyo na mboka. Lobi auti poto aye aye na conteneur ya mbongo ngai na auti mboka boyeni na kisasa ngai na meme na poto rabi kuna ake poto te ngai mema ye na poto baluki mwana mwasi na yo moyibi ya elukumi kokabula bana bamoye me ndenge loyeli yango te ah oui naza papa naza na temps ya komema moto na poto te mpo naza na mbongo komema moto na poto te voilà naza na mbongo mpe te na mbongo na temps mpe komema mbongo na poto te alo kamata feste oyo bakisi ngo mibale bino namoni ekomi koleka ngai nayebi ke masa moko ayaki awa kosikilawo mwana rota mais bandeko nde bayaki ndenge bino bozoya te tala ozofuta biye na poto ya mboka mpo oyaka kongo na mona na poto mwana ya bele na famille mbango akwa pa ya jani kamata feste yango oyebi prix nango eza cher bakopere mwana jani abimisa mbao bilai mwana bweke tsoki etumbuku naye akupfumu batakwasoko atedi tsoki mitumbu na mokonzi moto afalela na famille buya wana tata mwasi oyo asali nzambe kaka moto akokata likambo oyo eza koluba zero ndenge tukumi ya lupango oyo biso nyonso bolala nzala tolale nzala bude matama tsoyo de elamba pendo biso nyonso na pendo ebango ekukende te avant nazonga yo puke Boma Rabi ala ala na ngona. Bongo nalala nzala. Ala na saki na ngona hotel na kofana soir. Nalala nzala tu. Parce que okomi menace. Merci. Tuzalia. Na ngona hotel. Okomi okende na kofana soir te parce que boye eza eza kindoki. Nini lisusu? Yoke malubo. Na kofana soir pona. Donc yo mpena namoni olingi omona sikoyo kimama na rebele ndenge ezalaka awa eza chez biso eza kini eza mboka te eza mboka te bozwa mwana bino bozwa awa te oyo azali leki na yo malembe asali nini mwana asali eloko te tika ye makambo ya nango tata yango te bitumba ezali se bapesi bino kaza baunzakoso yango ya kudia ebongo sikoyo ekosalema te bongo ekosalema te eh oui ileni kosalema te sikoyo ngai nakolala awa te okolala awa te mwana lela akendaki putu biso nyonso totiaki mabonde natiaka iloko te mulusambu na ngai kotaki auti putu ayi ayi na bonere nadia te nalobi na yo bonere oyo okamati nyonso mibale nisi oyo oza kosalile yo ovimbaka libumu etala moninga ngai eh, yo amba te lelo mwasi na ngai avimbaki libumu na mwana wana nakudia te nakudia okudia te nakutwa eloko te eh, okutwa te simba mama simba eh? simbisako eta olingi osala nini Bilali eta na nini iloko te lubanga ya butama ya ite soki ngai nalanda alors tate ndambu iloko te ata opango te iloko te soki sala akei potu te Tani potu zaidi. Nalobi na yo luba es malebe makala. Ngapele yebi ti yo. Akusumba makala. Soki ngai yaya na yo te. Soki olandaka ngai na nsima te. Oyo nyonso olobi pamba. Batu butama. Eh mais nalobi na yo. Ekosimba te. Oyoki nga mpe yango. Ata obaluki. Lubana butama. Ata obaluki sino. Ekosimba te. Nzambe azali. Mwana nsoko akei te. Nzani akuteka makala na tala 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 eloko nyonso kaka ya Jani merci oboye na boye amemela na poto ambassade nalobi na yo lukende nyonso wana pamba ata mopangusi. Ata ukomboni iloko te. Eh, nga mpe nakomboleli yo yango. Ndoki. Ekomi komonana. Eh, ye monani. Kindoki mwana. Kindoki mwana Nzambe. Buta ya yo. Merci ayewa. Kala ndangi okubiti lelo oza kobuta mwana ya moke boye. Te merci. Eh, atilekila. Soko akei te ya bino. Ngai yaya natikala leki yo kuma mokolo. Anuna. Merci oyo olobi. Matondo na Nzambe. Eh, kenja. Eh, matondo. Ah. Tala demarche. Merci, eza fiere na ngai. Kota kuna. Tala demarche. Leki ya ngai ata yaya na ye. Kuyo. Nakanisi yo moko moni ndenge nazongi soin. Likolo ya nani? Ya yaya na yo. Soki nabutaki bino te nde nazwi kitoko oyo nakomi nango te lelo nazongi lokola mwana moke. Alolo yango wana mwana soki oza kotambola tambola na boboto. Nga na koforce yaya na yo tour oyo soki azongi na yo. Tata eza nde bongo po atalaka ndenge do tozalaki lelo tala yo na quartier bakomomona kino lelo moto otambola mpe propre tolataka propre ba jeune mpe mosusu ya quartier bakomolanda kozonga ya vie donc ngai na ye mbala moko ngai nakotikala te yango wana nayebisi mokola yango wana ata okeyi kuna kulanda bamindele te mpo okende kokufela basi ya putu ale obosana ngai yawa ngai nakosakana te nanga nakende boss bonjour ah, bonjour Mes excuses, nazoluka Gianni, yaso auti poto. Eh, mama nayoki malamu te bandela nano oza koluka nani Naye nde koluka Gianni papa. Ah. Eh, yo mpo ozalaka kuna Te nazala kuna te mais naza nde na mobali aza kuna. Ah, ça va bon zela nazuela yo ye hein? Eh, mama mvwana arabi solola na mama hein? nabiengela ye yaya yo mpo ozalaka bakote kuna likolo Te naza nde na fiancé na nga kuna. wana nde masta Ye moto abengai nga, abengai nga avant-hier, ayebisi nga ti masta na ye ana ya kozwa biloko mwa atindeli nga. wana bita wana fo ozela ve bo la mosusu ozela Papa naozela. Mibali ya poto awumeli 5 ans naozelaka. vraiment alinga akoma beti pa kwenda futuka toujours Eza vie azoluka. Ayo, je me présente nga Annie Odia, naza na fiancé na kuna na poto. Costa Luzolo abengai nga avant-hier ayebisi nga atindi mwa biloko moko pana. Ah, wana aza kuna na ndako. Ouais, ça va. Ah, yo mwasi Costa Luzolo. Eh, wana aza kuna na ndako. Ouais, ça va. Ah, bon, tozalaki na ye, hein. Aza bien. Bon, aza mwa bien, bon. Tosole na ye apa na ya. Po ye aza na banlieue, hein. Ah, mosika atika mpenza capitale akota mpenza na neti ba région toshibonga tiaka région. Oh, tika oloba boye. Yebisa nga aza na province po tosala na ndenge. Aza na banlieue. Parce que eza lokola mwa mboka moko boye. Ouais, banlieue eza omoni biso to na capitale awa neti Kinshasa ti. Eh. Soki ofanda na ba Congo bambandaka na bukungu kuna mpenza. Atika oloba boye. Mais oui. Mpo nayebi ye yebi mbano très bien bango bazalaka mingi na major. Yoka mpe biso zolozolo abetaka masolo na ye na telefone. Toza na bango bon atinde mwa eloko moko boye ye mpe na mwasi na ye. Mais naza fiancé ne 5 ans yango nazelaka na ngai donc ase présenta mpe na biso donc navanda na ngai nayamba na ngai yesu nakoma kosambela donc naotelelaka ye abengaka abengaka pamba pamba. Oyebi bino basi ya Kisasa nayamba Yesu Yesu yango oyambelaki ye wapi? Koyamba Yesu eza nde ozotambola na kobanga Nzambe donc oke mais eza mazantomo yo ozango nde alingi yo te donc ndenge oza boyebi na bangi na oh ma sœur awuti kuva ye koluka nga ndenge na biloko ya ma sœur te oya olelisanga nini yango boye ozotyola nga nde kofinga nga mais na bien moni nga solo na poto na mwasi nakotina mwasi na bilamba boye jamais aboye ya solo donc ozokosa nga zela biloko ozo azokumisa natindi yo koli zela omona yango mais oza bien non zela otala biloko mobali alingi yo biloko atindeli yo po akumiseli yo lata koli yango wana mpe soda na mwa awa na kisasa mpe bisoda ezalaka te lata sikoyo leka mbula ebeta leka kote bakable ya kure ebima soki okoma eskelete te eh, tikoloba boye ya biloko mobali atindeli biloko ekanga na kura tindela nga non lata olata eza ba garantie te yolobi yo ngai naza maser naza nani ma biloko mobali atindeli yango wana eh, jani bongo eza mabe eza ba garantie otindelaka te eloko lokola oyo oyo kitoko ya koka oyo. Akoka te mpo ya nini? O mapangu te. Oza mapangu. Yo bala. Oyo naza célibataire na owola kobala mpo na nini? Mobali no na poto abala mundele. Koko mundele. Sikoyo olelisanga ebele seki banga na fani na osela. Bato baloba oloba mama pasa. Mwana papa mavuba alobi nde apesi ba conseil. Mobali nanga kozalaka na batelefone. Abala mundele koka mundele. Mibali ebele bayo olukalukanga masolo so bauti poto baya kolukanga na oboyela okelaka ezobelaka ebele atanga na ndekisi mpe bamona ndele sikoyo nini bongo azokosa ngai po nango nga nabala te naza célibataire bango mais zwa express mpo monake nalingi yo mais tozela nga na hotel jimbo n'est-ce pas? Awa kaka na Mariono awa bima wana tuna hotel Jimbo nakoya wana mpo nalala wana zwa express okende boye te fo na double mpe mwa forme ozala mpena neti nga moko boye. Je compte sur vous. Ouais, nala na deux voitures, yo faut moko botambola nga nakotika mwasi 5 te, nafanda nga na di. Mpo na nini? Mwasi aboye. Azobomba yo na barobe, ce n'est pas possible. Non, oza mwasi barobe te. Oza mwasi barobe te. Bisous. Courage. Merci. Express, hein? À la prochaine. Voilà. Non, à la prochaine, tokutana poko, à la prochaine te maman. On verra. Ça va. Ya même anuari tukuta alataka bana kobomba makolo boye te. Hein? Et puis conseil na peso biloko soko ya okolata yango te. Eza ba câble ya courant ndenge omoni yango wana. Merci. Ça va. 5 ans otika mwasi na kisasa 5 ans ya boye. Funu na nge. Funu. Na mona poto. Okosila lelo bino. Bilali. Bilali. Ah, tika nga motema se isofidi. Nalobi na yo boye. Tala ngai epai boye Bilali, nalobi na yo boye. Ntango tobotaka mwana wana Dani, tozalaka biso mibale. Bomona ngai bolole te, mpo na Kisasa wa ngai naza na ndeko te. Ndeko na ngai bana na ngai. Bilali, nayebisi yo boye. Nyonso bandeko na bino bakosala bakoloko. Nakotala na miso nakolobaka te. Namoni biloko nyonso bosali Bilali. Boluka moto na ngai te Bilali. Na na ndeko te Bilali wana moto ya liboso bakokuta yo nde moto olali ebembe. Na Dzani te, na Dzani te, na bana na ngai te. Yo oza mobala ndenge nini? Oza mobala ndenge nini Bilali? Eh? Olataka patalo te? Malembe di. Oza lokola moto okota liputa. Bilali ndeko na yo ako akonguluma na mabele yo kotalaka boye na miso Bilali. Nga nakotala yo nakanisi ke okobimisa kimobali na yo kikulutu na yo Bilali eloko moko te Bilali. Bilali na bana na ngai papa. Malembe, malembe. Oyoki? Moyindo malembe. Yoka na yebisa yo. Soki te bino na ye boza na Esi yokata. Oyoki? Nini olingi komatela nga boye ko mama? Ozali mwasi oyo nga nabala. Nga moto nabuta jane. Wana nyonso nga nabiangisi bango na mboka te. Leki na ngai ya mwasi moto aluki makambo oyo. Epuis bakokoka jani te. Pamba te nga tata nanu natie motu na se te. Nalobi eh. Nalobi eh, nzala na bino na libota mpe na famille na bino ekolo na bino bokotisa ngo na nzoto na jani eh? Nga Bilali nayebisi yo boye, nayebi ata moko mibale misato te na ndenge na biso bangala tolobaka na na likambo na biso na mwana na ngai te. Jani aza mopaya na Kinshasa, akozonga na mboka na ye kuna na mondele. Oyoki? Nayebisi yo be boye, Jani akozonga loba awutaki na libumu oyo oya kotambola boye. Mabondeli na yo na oyo ngai ekosangana, Nzambe akosala. Akozonga na mikili na poto. Kolanda bango te. Eh, nalobi na yo. Ata aloki na ye wana namoni yango zero. Oyoki? Jani akozonga. Zoba ya pamba pamba pasi kwa makolo likolo ya batsengo na mboka. Ouais, ça va très bien. Bonjour, kaka ndenge wana na. Nazo coiffer. Mbala moko mbala moko. Bien. Kande ozomona. Makambo nyonso na temps. Ngai yo ti. Oza mpenza. Eh, nayaka nga moko nde naza boye. Nakataki. Donc nga moko na sel. Bambwema na bajo wana talaka. Jeune fille seule. Seule. Nga nauti nord. Belgique. Tala kaka kokoma nakomi na Kin. Nazomona te. Petit. Lisolo ebele te. Lisolo ebele te ve. Lisolo ebele te la. Petit akundoli ko. Okundoli mpenza petit na nga. Mais libéré. Nga na chéra petit à rouge à lèvres. Libéré. Oza ndeni. Bon, est-ce que oh, nga aza seul mpe? Wa seul. Aza seul. Na nord mpe nazalaka. Oh. Eh, bino ozalaka bongo. 33 ans, 33 ans nozomona wana 33 ans. Vina wana mona bino ndenge oye mobimba mpenza ko toza deja osepela. Ouais, ouais. Ve, tosila nago. Kala te petit na nga. Kala azobenda na nga mutaba makambo yebi te. Ve. Hein, petit. Olivier kita. Ve, omundi eza oza mutu moko do, oza mutu moko ya mystique. Tala. Moi kaka be mystique. Donc, ozie pena, eh otie ba place wana, okoti ba place okota te ve. Moi ezali tokangama. Moi ezali. Quelque part talaka ba mots ya kini. Moi ezali, mo place moi bien. Moi ekala moko. Place mutu esala. Tosalisa vie. Tuna wana bando bengo nde. Tonton chéri. Double Paris. De mikili pe mikili. Double Paris. Ozomona donc. Donc eza ba parisien baye ebele. Ba major zulu zulu bisadidi donc baya na kati ya kin donc vieux na ntango oyo ya na kati ya Papa Mati Mbangu. Ba major zulu zulu bataba. Asombi na ye koki te, asombi bien, asombi. Donc, ye nde. Baza te. Yo nde. Kaka te aloba ye moko. Bango nde, donc ve nanga pena mnazo konza mikolo eza ye nde. Petit na ngai. Ça veut dire babi lisolo ebele ça veut dire ça veut dire que Ça veut dire angonga moko boye peti na nga nakanga yo Ba bien wana. za na kwentara wana nakanga yo Moi. tosela na lisolo awa Eh? Tout à l'heure. Tala. Petit na nga. Diana. Heure moko ti. Diana tolia. Tokangama na palais petit na nga yoyebi na salo ba. Tozamende trop yoyebi. Komona nani? Nga Diana. Diana. Ouais. Donc nga nalingi yo mpenza après kokende na ngai tozokende nzela moko ocomprendre Ya solo. Ouais, ouais. Naza déjà osepela. Donc ozalaki na ata moko te mwana nord moko boye ya Miguel ya Bon, nazali na Joe na nga mo Léon Ngwangwata, bon chic, bon genre. Ah, le garçon Ah oui, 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 oh, mais afan. Nde na nga banda benda. Asila, asila. Banda benda na tikanga kaka na position oyo siko nasali. Atikalaka nga moko. C'est vrai. Hein? Yo zoyebaka. Na minute oyo nde oloba nde toloba boye ko. Donc nga nde. Voilà. Eh. Sinon te namoni yango, namoni tobendana quelque part. Natika yo comme ça na soir to tokangama. Tosaka ba système. Esango, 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 esango. Avant boye. Yo nde po eza yo. Kota na car. Iba moto ovanda na poto ozoya mpenza sa voiture ozomona ntango tokokima na transport na Kinshasa. Ngai ye mwana poto moko te aza na bamituka ndenge naza nango ngai naza na kare mosusu mona larmogini eniyaka kuza Kinshasa te baderayate na raya train mpo na motuka na nga parking ekoma mais oui non ngai na bakare mosusu etakisako na bakare mosusu mona Bonjour, Salut, hein. Bonjour, maman. Où est le transport hein? Non, je dois tenir chauffeur boye bon. Na ozela. Apora mulo telemisi nga moko ti. Mercedes yango nazoya. Ah, mama. mwasi kitoko bofuma bona yebi te bino bokisa mwa bana bana london soni yebi na nga ozo comprendre etant que ozalaka kote wana nga mpe napemaka na nord namona na petit momi na yo chéri bien malgré na jo moko auta mikili nga na carte ozo comprendre mais bokoti na aide bino na koede na depose bino mwana mai prends le courage ozwi chéri malgré tout ça mais est-il que moi ya makasi na aide okoti na aide bino na pusi bino ça ne dérange pas tu vois je n'ai pas un problème particulier avec toi kosheri tokotaka poto aide ya sekenda nakota Oh non, mais. Aza mutu na même tobebani ne mais malgré mobali na voiture te mais je non kota mama je vous en prie natika bino tosalisanaka soki moninga na eloko te je vous aide kasi bapine ekomisa biso mpona okutana na coin mpona mai nasi na bapine oyo te ekomisa biso tala bagenre sabato wana essence nakobakisa essence na station eza okoyinda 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 mwana mai okoyinda okoyinda.